Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata. Ce que bon temps où yom to kanga mo faisait payer zaka yo pour ça normalité aux ans mbali et puis aux hommes continuer le coup à l'hôpital aux hommes continuer l'hôpital quelle bassesse pour les peu docteur pour ça on belé belé la ciment. Comment tu peux te réduire à ce niveau là aux hommes sotangi quand même dit ça c'est une bassesse nakanga libota dit nakangi singa kekele nakangi singa ya mpunga mpunga to nakangi lamba to nakangi nilo. Dis donc, écoute, hein, je comprends, peut-être que tu t'emportes, mais il ne faudra pas t'abandonner dans une bassesse où il faut avilir moto. Et donc tu insistes que le monde a maman ganga. Pour quelle affaire? C'est Dieu, écoutez, moi je suis croyant. Mais comme voyant, seul Dieu voit mieux que tout le monde. On est croyant. Tout le monde voyant bon, pour gagner 3-0, pour équipe et premier but. Et match est 1-0, 2-0. Il faut quand même que l'expérience pour que tu deviennes sage. Il ne faut pas se laisser prendre, se laisser emporter, laisser tes oreilles gober n'importe quoi. Donc, et tu crois que c'est ça la solution? Nous, au monde clair. Moi, je suis croyant. Je suis croyant. Foi nanga, ça se manifeste par des actes. Je mène une vie correcte. Je crains Dieu. Dis-toi que ça ne dépend pas de nous. C'est Dieu qui a la décision. Et belé basala ba jeune, basala ba séminaire, basala ba retraite, ba bondela basala ba sacrifice et belé, mais bazoa et l'eau basenga pas nzambete. Ce n'est pas que Dieu n'écoute pas leurs supplications ni ba prière na bango. C'est que Dieu a un plan pour chacun de nous. Titoana mokili, Dieu a confié à chaque être vivant une mission. Nzamba tindio ozala boui. Ba te belé ba bunda ko basango te pourquoi Dieu ne les a pas destinés dans nzela wana. Au Bundo, on a quelques jours d'ordination, balongolu. Au Bundo, Saliboye et Simbité, ce n'est pas le destin que Dieu a préparé pour toi. Ces enfants sont nos enfants. Adopter un enfant, c'est une procédure aussi à Ouzamban. Naïbissio, je te répète, que physiologiquement, Ouza normal. Je suis de spécialité dans la gynécologie obstétrique. Je sais ce que c'est l'organe d'une dame. Oza normal. Ngai naza normal. Ba résultat on appelle ça yango kende osala opposant on a examen mususu. Trouve-moi le médecin sur besoin de la Papouasie du Sud, ceux qui en Amérique latine, ceux qui aïe, je suis normal. Mais il se fait que toujours concevoir Tebsunbali. Et moi je dis c'est dans le plan merveilleux de Dieu, je loue Dieu pour cela. Mais il faut qu'on loue. Il faut qu'on loue. Il faut forcer que tu boti shege. Au boti qui simbi. Il faut forcer que nous ne pas au boti difforme. Il faut se confier à Dieu. Ne t'affole pas. La réunion. Je vais rencontrer mes parents, je vais leur parler en face. Batikabiso tranquille. Que nous ayons des enfants ou non, il y a des ménages qui n'ont pas d'enfants, ils vivent heureux. Avec ou sans enfants, c'est le mariage d'abord. Yo quand tu vas dans subana mon kil, ba pesa ba parents isengo, bo boti bo bonio komi bo sali tout mais moi na pesa ne sengote. Au contraire les msusu moi kazi, to moi na famille bokoli, mais moi ko adopter ndé bo aeko ko tombo la famille, tout le monde a rebellé. Tu n'as pas lu l'histoire romaine dans la guerre de Jugurtha. Jugurtha c'était un enfant adoptif, faisant moi il y a une équipe saté sur il y a Vassini saté. Mais les Yemsa, les Aderbal, les Mikipsa, qui sont des enfants biologiques, il y a Massinissa, n'ont pas fait la fierté de la famille.
C'est Jugurta plutôt. N'en fais pas un drame. Cesse de t'affoler. La famille na yo, la famille na on a yoka en train de tenir un langage diffamatoire. Je le fais arrêter. Pour cadeau, en zone de la ngana so ikaka na zuième na te cadeau so ya modèle ni. Écoute. O tinda ba ne ba ya vacances ba o sa ma. Frère na yo. Une Jeep, je ne peux pas me casser en 8 pour nous une Jeep. La Jeep, je te l'achète, je te promets. Dans ça, appel, dans ma petite phone, je t'achète une Jeep à toi. Ce n'est pas comme un élément de chantage. Si vraiment tu m'avais dit que vous avez besoin de Jeep, ben, Nadine Sambo, Jackie, le Voulous, la Suisse, la cotisation de Jeep. Si moi je ne peux pas te l'acheter, mais je te dis, je t'achète une Jeep. Et finis cette histoire. Ce n'est pas l'enfant ou un élément de chantage. Tu es dans un mariage, tu dois vivre heureux. Et tu as un homme qui t'aime, qui t'offre tout ce dont une femme a besoin. Mais dis donc, chérie, écoutez. Ok. Allez. Développez. Notre amour est plus fort que vos commentaires. Et nous devons toujours vous aller cool. Alors, ok. Allez. Des solutions, maman. Et le coup, on a aidé maman pour le coup, il a pas le coyo. Et le coup, il a dit au moins à la mise au thé, maman. Madame, maman, elle a confondu la thé. N'a confondu la thé, ce qui nous volons, il a le côté. Bon, tu as des solutions. N'a confondu la thé, ce qui nous madame. Yo le bien à bourgeois. Fais quoi? Vous avez traitement, ouais. Traitement, ouais. C'est comme fiche, c'est comme traitement. Maman, comme sur les autres fiche. Ngana kolobano maman ngana sina lembi. Na tamboli ki sasa ngana yende bino boluka ngane solution. Mais madame, ba isi mino ki atolongola bazemi. Na bolongola bazemi. Pour pas comme hôpital quoi. Yo de bolongole oluka ngane solution maman. Soki oloki solution te. Ngana kokufa doa. Na ko kenga te madame. Ngalo kwa na fanya bawa. Ngalo kwa na fanya madame. Na kokufa dawa. Ngayo bawa. Na ko kenga te. Na ko kela solution. Madame, soko kulungwa jeni ngala so kitengela kokufa wa mama ngala kokenda te na kokenda te na kolala ba na komi ba semi wa kana hôpital parce que ngwa semi na komi. Allô docteur. Allô docteur Lombe. Eza ba malade mo boy bazali awa baza agité soko ko na bureau na ngai. Ok, merci. Madame, c'est la solution du monde. Nalingia côté, maman nalingia le côté. On est les babé oyo, on est qui ndoki pour que nga bakamona famille. Ngana ka boete et loko soki kuti wapi bandeko. Te azamuka liboma pour mama oloba yo. Yo lingi ngana kufa. Mama boni ko compliqué parce que vous avez moi site. Mama, yo lingi ngana kufa. Tato na yebeta nga masasi. Ngana kufa. Tato na ya soda. Mwana wake ko tsotuke loko nini bato mususu baka na moke. Ai, tato manuke ni solution de loko yo. Na mona kote. Ngana ko kenate. Na ko kenate. Soki wo solution de na ko bimate. Maman, dis comment vous avez mis. Vous avez combien de mois? 7 mois. Mais il faut tout y aller. Maman, quoi est nini? Ce qui est au Tchatembe, elle est décision na duna moi, ngalo kwa fandiawa. Yo pesa ngobe kisi ngana mela na tika mokanda. Na lo bobe maman ngana aki ya lukanga solution ya lukite ya na kokufa wa. Ngana ko kenate. Turanga. Kisi bile bile za ka komplike ka ko tsanga so bua pa ngo ngwana ngana kena ngana.
Yo ne docteur. Tata, yo ne docteur. Maman, vana na mte vana. Na ko vanda soki bino bo jolinga solution. Maman, ngana za docteur vanda. O ko jolinga solution. Toza solution. Confrère, tu as un problème pourquoi ça grave, ça sérieux. Maman yo baina mwana na ye, albe ça soki na zemi ya 7 mois, il faut balongola ngo. Asaka sepeni wapi? Balobi lo côté ba pesi ni fiche te lo mote. Maman, osaka sepeni wapi? Na ko kande solution tatanga na tina ba sepeni wana te. Consultation prénatale. Na tina nango te tatanga na ende boluka solution. Soki yo boy lo kwa na ebisi ndende ko na mwasi wana, soki bo boy ko ka solution ngana ko mena kisi awa. Pena pesi pena mwana ngato kufia watu tiki mokana to lobite to yaki po mpesa biso solution bino bo solution d'abiso kasika. Bino ko zana posa ngana kufa. Avant ba betanga masasi ngana ko kufa ba. Na ko tandama wana mbeto na bino wana. Maman, uti na o di banda la cité uyika no hôpital na so ngolo semi. Na mbongo na ngai tata bolongolo loko yo ya lokwa libape na lipanda libota na ngai. Iloko e uti wapi oyo. Ya lokwa mwaliki moko lo yanji moko libabe ko kota na famille na ngai tata. Maintenant, on se demoiselle. Quand l'auteur ou attirer mes moiselles, il y a un petit peu de bossa l'amour. Et si ka côté la to yeba place à kenda te papa ça tika na kenda na e. Na e banda tika nga tibo na sani. Maman. Donc boyeka ka pobo l'moiselle mi eloko mususu te. Tate. Na luka mo eloko ponga na lia. Pena lesa e. Na kene kolesa susu na ko na libumu. Tata na colonel ya kenda bitumba kuna yako jonga yako kuta mwana na iye na jemi. Abaya beta nga masasi abomanga ayako kuta nga deza na lalie bembe. Oh, bino bokota makambo lokwa kwa ba docteur te. Mosala mo boko ko la to lokwa atoboni. Oh. Maman, nous avons ça colonel. Je crois que nous avons trouvé libeko. Na lingo kitsa mutema na o ozala kimia parce que utumboki mingi zemi kolonga na situation hôtel. Balongola zemi photo yeba, kolongola zemi pona nini? Zemi ezana âge nini? Situation nini maman ou akumbi zemi azina santé nini problème nini ou bakulongwa zemi pambate kulongwa zemi eza kamboli sekite maman oza mutundi melaka nzambe je crois sambela kamini ngana sambela kanjambo na ngapa ko kotika ngana bozo bate mwana oyo moto eko pese jemi na ebi ata yete problème te maman ngo sambela wibete moto aza apesaka mukonzi apema na biso mukonzi abomo na biso za nzambe ngana eko kande mateya wa te tata yende moto nego ka mateya te apesa moto pema ngolo bati kulongola zemi eza ko bomi moto oyende liyanja pamba pambo loko yo kolinga boye pesaka bakisi ngana pesaka to komela wa to kufi kastika ka to pesa ko mungu ko na kufa tata na kufa tomboka te uzo solution na be mayo malembe na kanisi loko ba pesi yo te solution tele mangana otokenda to komela bakisi ba ko lala mama malembe to ki malembe solution e kuzwa mais uzoma na kanda te na tomboka te ape na kanda te na nginde lokwelo elongwa soki eza na sengeli longwa nana tali sona muke kolongwa zemi ezali assassinat parce que obomi moto eza malamu te eza condamné par la Bible kolongwa zemi ezali infraction pénale okosala nango 5 ans na boloko sika wa eloko ngo kumbisa biso yango wana mama zemi eza nango petit problème eza wana nyonso wana na yebi yango na ngana na ngoli na bomi moto te ngana no binde bolongwa lianjo yo tata osambisa ngate pesanga ba solo te pesanga mademoiselle est-ce que vous avez risque pour courir ce que vous côté la frontière kolongwa zemi eza libumu na ngai ngamu na lingi dele matomele bakisi tokufa pema oyo eza ya yo te ça même taper ça au yango donc tu risques de te compliquer grave yo naki te ko bengela ngande motate ya docteur pasteur te na docteur azali pe moto ya nzambe fona talisa bino na ko ke loko te tata maman zo ka to mela na ko ke loko te yo na moni ndo ko tombokisa motema na ngai susu malamu madame so beaucoup fi oyo moi ça baki yo lo baki na ngai ndi yo ko pesa ngai solution siko na zo mona solution te ngai na ko kufa na ko lala wanjambe ngai na pesa 5 minutes viens ngai na kufia na ko kufa likambo njambe wutelinga wapi ewe bakulukilaga makambo
Pas comme une solution. Mameta. Bateau bake kujula biso basoda te. Bake zwa. Soki bayebela basoda wa yo kosto kosi beliwa. Ba osambwa, ba omona. Peme bango. E mala yo penza. Po e o ya lika. Maman, lelo penati, yo to zo manda ku bonté maman. Lelo futo sila naka a. Tout temps pour combien d'hôpitaux. Alors, qu'est-ce que tu penses qu'on peut faire? Docteur. Nikamukuta osta la place à nezate. Na moto zo la banka basoda. Cause le monde soda et ça m'a bêté. Mais danger zali que mon maman wana yando, excuse-moi le terme, asa capable de mettre sa main dans un poison ou à misser les mots mabé et là on va perdre des vies humaines. Asa dangereuse. OK. Maman qui m'écoute? Qui m'écoute? Qui m'écoute la solution? Tu insistes, hein? J'insiste. Et tu en connais les conséquences? Papa, sur le plan spirituel, le plan juridique, le plan moral. Ok. Maman, pour mes athées, tu as ça là, le Kamuyolingi. Tu as ça là, mais tu lingi, on dit kaka énergie aux dégagée à wapona boya yango verbalement. Ça il a besoin de par écrit. Comme il a besoin que lingi, tout longola zembi eza na mwana na yo. Ngana kanchi boko senga nga soki likambo nini pesa nga biki na fete. Ata ulingo benga mo lianzi ezali. Wana meli likambo. Oh, ya likambo tema papa. Si olinga pia ko biki mito amu. Ya likambo ya wana te. Nako koma, eloko te. Ngai mama Maya. Na ye na mwana na ngai meta. Na ndimi bolongola ejemi oyo. Kaka ndenge na komi wana. Pena ndimi kolongola ngo na kombo na Yesu Kristu mokonzi pe mobikisi na ngai pe eloko moko kosala te mama eloko te ngai mama Maya na signe pe wana etali bino na eloko te ndenge na komi wana makamutu na moto na ngai moko oh jambe na ngai okela akosala ngeloko te akokela nga mawa eloko moko kosala te na komi moto te ngai mama Maya na ndimi kolongola zemi ya mwana na ngai etali ngai moko oyo nyonso eboya etali ngai na miso ya minganga kutu etali bango te ngai motu nakomi na kombo na Yesu efase kutu eloko ekoya wana po eloko ekoya te efase yango na elongo eloko ekoya te mais tassez-vous ngai bino bobaka bino amoni bino naloba te bakoya kochange mpe esprit sino tende na loboma mpe docteur Lombe 06 bon préparer ngai salle d'op et puis ça kinésithérapeute informer kinésithérapeute oui anesthésiste oh équipe nyonso kozalana donc kinésithérapeute aya parce que on peut se musala moi les bureau nanga mais bino anesthésiste va nyonso pour se préparer dans 5-10 minutes. Ok, tout est prêt déjà. Malade il fallait pas opérer les lots et ça l'idée. Ok d'accord, on va garder ça et nous arrivons. D'accord, à tout de suite. Bien. Maman, ok, merci. Quelle détermination. Tu veux que ça problème sérieux? Maman est un sorcière. Non mais il y a des sorciers vivants donc na moto. Hein, naza prototype il y a sorcière. Ça va pas sambelaka. Oh mais écoutez, Nzambe il reçoit tout le monde. Hein? Nzambe c'est le plus malheureux, je peux dire, parce que Naba méchant, Nami, des jours il descendra dire son dernier mot, ce sera catastrophique. Hein? Bon, allons-y.
nani ayala boni mobali na yo azali te ayali aya na kati ya ndako naza na posa na ye na yo naza na posa na bino mibali bongo aya na posa ngo ye na nkanda okokota na ndako te azali wapi naza aye na ndako tokenda na ndako ayali kuna yo koye na ndako batongo yo na nkanda boyeboyi Dayen. Boni. Oh? Yo koti na ndako abotokanga TV. Boni. makambo na ye nango yango awa itali television te Dada. Yango. Yo ligambo yango yo iringo itali television te ngana za kutela TV. Yo ringi tena. Yango yo uzandeni. Oh. Ibila yubuite. Iporte show yiburi wapi. izali kamu ya DVD Katuga eh ufunguri tinga bilo. Ndako na biso bafungula te. Boni na ndako. kotona ngate kwa za dineti ilo ngana yeli awa izali ya mulaite izande na tina oyo isengeli bino busala yango sikoyo pwa nga nazali mukunji ya fwami na kati ya ilombi nazali mukunji oyo nga na kuluba yango nde kusala yango na ye na yebisa bino boyo kutala dibuta na nga ndenge izali mulai na yango ndenge izali ibandi na ngai moku naza ya ubota na buta bana ibele mama ya ilombi abuti ilombi kaka ye moko bandeku ya ilombi tata leki na ye mususu tata leki na ye abuti kasi oyo baza uya na sima wana Michel Lemvu ndugu ya ilombi azali na Suisse mwasi na ye nene kamati ye na sima ya libala ya ilombe na aziza kasi bangwana babuti ata kutu ndenge na television na kangi bufunguri machi za ubeta malakati yao zuwele za ubeta bali wana si za lugande ati yabi pwana lukumu ya mbuka na bambaga ne bakamata miso kasi yabinu mwana 5 6 bamule za ukende iza ukende kasi si buyibisa yepi ndenge azali wana ati apebi fami na biso pe isepi Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata. Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata, Joya Mutata.
pourquoi on a mis ça dans la salle d'eau? Vous comprenez? Non, mais il y que ouais, pour ça, moi, ça bien été parce que psychologiquement, vous êtes déjà atteinte. Ah, je n'ai pas voulu exposer avec les chocs, vous avez des menaces, vous êtes déjà stressé. C'est comme ça que se fait le métier. Ce que vous êtes à l'aise, on ne badine pas sur la vie, sur le corps humain. En tout cas, tu es mal à l'aise. Vous êtes à l'aise, soit tu renvoies ça plus tard, ou bien au sein de ton frère Moussoussou, ça l'envoie à ta place. Kasi, moi no yabinu, Aziza, Amela Milangi. Moi no yabinu, Aziza. Ndenge azali wana, Lumumba, atelema na Sianzeri, atumburi libo. Ndenge azali wana, ikeku ya fikini, azakubeta mbunda ilela kate. Ndenge azali wana, Aziza, akumisi ilombe ablam, yende akumisala. Yangu wana ngana yaki decision nga izali boyo. Bukamata mwana na binu, bukamata Lumumba na binu. Soku bugulukila ye seka nini butelemisa ye, soku buguluka telema na lompo ngabwa, apesa batu ya munga fula mbote, to apesa batu ya ipeni mbote. Buluka. Ngai na famina nga na lingi bisita te po ya ngai mwana ilombe abotaka. Na za umwena yangu, za umwena alaini. Na misu ya mtakari za umwena na boyo. Dayende wa mono. Example nga na pesa binu. Binu ni balinde ngibuza wana. Wapi ya binu mwa. Ba photo komona te. Uza umwena teke iza ndengi ya famila binu. Dayende. Iza ndengi ya famila binu. Uma tretenga na famili na ndako ya. Buka mata Lumumba na binu. Yuganga bien tukuzwa yede. Yo. Dangulu yaga. Wana kadi ya lupango. Dusala fedi yao. Ngamundu na benga kayo. Si ulungu wakuna ena namba gasha mashanga. Umemi na mutu. Nyo suwani zalipo na lukuswa gudia. Dala, baba. Gusagana nangate. Nazantre kitwe. Musalo yanga na sala. Iwuta bandana ipoki ya kana. Na bere zigana sala. Baba. Na bimisira yubasi yao. Bupona buye kuzwa nani. Yo ubeta dolu. Ubeti dolu lubingana ye kubala shisha. Uponi ya shisha. Elo abaluki. Abenga Lumumba. Yo mundu kamata shisha o. Ugena ye. Sigoni. Bwana kuzungisa shisha. Uyebisa ngada ya ziza na kendo kama taziza usali buma ukubela teyo ugu sifio tunane sala kina leson tango bi famille oyo yo mtu sala matata na famille bino papa ngaya ziza na kuzwa yete yo pe mutubala ziza te mutabala ziza za ilumbi yelombeko soki alembi aziza na ndako ya ye mogwa lungwa kuna hande aya na ziza na kulemba yete ya munde bulubi papa kumwana nga buite uno ya chomba abala mwana na ngai olive unoye babuti bana tala papa kusala na ngate na legi yo mulai baba kutema bangate na legi yo mulai ngomo kusala yeni kusala na kana oliki to beta yo di soko tiebe foto ko beta yo motako ya kokota wazati ganga lelo yo za utangila nga ba unoye uza utangila nga ba unoye kwa yondi ula kisangake uzali na batu na poto na bwana putu tembe na lubina yo yebisa ilombe aganga biloko ziza aganga bambalaza ziza baya kutika ye na kulemba yete na yibisi bino boy ande busala soa ya kukamata mwana bino ya wapi soko buringi te ngamo kuna ukenda ande na kamati ya na bimisi ya biangani ye libanda yana ya biangana ye biso tukamata ye koma buza uluka butikila biso bombi na ndako bombi oyo iza kukota te nani yali bombi mama kuluka nati
ça c'est ma bonne. Maman. OK. Oh, naki côté que mettre milo ko hôpital. Yo habite que mettre à hôpital. Na habite? Ah. Ngana keina na kwa na pokwa. Depuis mon connu on met à côté hôpital. Yango na liboso na ndako yo akamobali yo. Yo akamobali peso ki likambo ni pe ba bengi yo pe pa bisoni yakapota likambo ya boy. Maman ngala mwasi. Oh, Amerika mama longa na mona kate na kubengo na ko biso mettre à hôpital. Akota ki utiliser nga bo mama tayo mo vraiment. Akota ki lobi akobima. Lobi akobima na ye tango mosusu pe lelo na pokwa kaka wa bimi. To pe lobi na tango to bimi. Lobo ko yebisanga te vraiment so mettre à l'hôpital vraiment ngapena ko ki hôpital à moté. Mais yo ki na saka même yaya te maman. Ah, yo kenda ka musala ba ko yebiso ndengeni. Ngana keina na wela ngonga pona ko jonga lisusu botango mosusu pe na lali lobi na tango soki ba ko bato bima lelo to bimi. Soki pe ba bato bima lobi na tango to ko jonga. Biso zo kende vraiment. Ngala saka même ya mettre liboso. Mais il s'en va au hôpital moi ezali comment nini ngala boya kuna hôpital ya kuna na kitambo kuna soko komi be na cimetière wa kitambo na ngambo mais boya na yote na hôpital clinique nganda yo boya na hote soko ye wana tango soko kuta biso te to kwa ko klesa na ndenzela yo kengela nda kote clinique nganda kuna face ya cimetière ngana keina na wela ngunga yo boya ke Ali, tia lisusu na bakisana lukena ngofufu na mera mo sapiwa. Uri, na sui. Uri, na ri yango. Uri, na ri yango. Uri, na kwanga. Na bi na yebima. Lukulu. Yaka. Koti sali boko mobima na bukuta yango. So kuzungi lisuso. Lukula uri na kusimbo na nje. Lukula uri. Ria yango. Lukula uri. Ria yango. Ndoki na tata. Alinga boma ya mwana na yeye amobali riba. Ajija na yebisha kieli. Ibandi. Yango. Dat soki nazda gudala Samanda na Grace. Ba guga na lugula mapase. Kasa mama moko motabota ba. What? Uyebi mama mapase na Belgique. Ye na boutique ne na Liège, boutique la congolaise. Ba mapase ya mama yaga. Gaga bui ba fodo atinda kitala. Ilungi goga ne. Ngana linga bana buisande kitoko ilumbiaza ubugula bangu malamu. Bako pako la biloko malunga bako la malamu te. Oi, damu na buya. Go. Na busebla ngana lubia nzande bana. Oyo kinza shoka jija bota ki yele njoba jija nde mwana kinza jana. Bano mama. Si basala rappel moto abimisi ye moko. Nde soso azanga maki boyi utikela bato ibwaka kata maki te ndako ekuma falamingo babokula basusu balokota basusu ndako isala nini drapeau ya monde entier ashisha noko yangu mubadi na yo galoyo yangu likambo nini oyo ya bengisili bato apo bayawuluka babetish Ta bengi bino bozele yemta imambo. Boko to kofanda kaboye balo bakana bato to tala motongo pe ko boka jeto wana pamba. Ata bato bayiba yango. Bisa ye dada lingi akenda za mudo musala. Boyeba yango, buyeba yango te. Kisano la tango yaka na luboko. Benifia. Lelo kisano likomi ya mibali. Buyeba nde buza ukamata mwana na binu kenda na ye. Kwa azali un productif. Lumumba la bibuka mataye bukenda nani sogi comment sukubimeli banda utala conteneur za kuteni mpona ba police ubenga pesi fyoto nani lubatata kukenda makala mumba wana yani lumumba ne mwana na binu ncheto Yesu agangela kayolo kola na koti na jamba na nelo kotoko bota te yani mwana na binu ya misanu la kukenda ya bana bato kukenda ya productif kukenda ya mutu abwaka kasoi te kukenda ya mutu adia manga kukenda ilo nini leso ya shisha mutaza kumuta mwana na bilu mutakenda kushina na bakumi bato mi bale soki bako tambola nzela moko sheke bayokani yo mona wapi bato mi bale bano kana te batambola nzela bato buini initi oh de ya kungangela bato awo kungangela bazana tango soana na binuti kwa decision si kamata mwana botozi agoto mokolo shakota Boti tata naza désolé. Loko sina yibisi ba.
nga naza désolé na yibisi bangu noku bovanda. ah merci yenda tangu yaki pa na nga na bengaki mutu te ngai Noko na kukamata ye na ngamu na bengi bino. tikana yo non mais ça lupite ngamu na bengi sibino awa. Il faut boka soni bo banda kuswana et pas bokilo na bino. Ezakate. luga soni. Non, noko, na pesi ope parole s'il vous plaît. Donc, autant bino boka soni boka nga soni na bokilo na bino, autant noko na nga yoka moi na nga soni parce que bokilo na e. Et c'est impensable bo ko pas na nga. Non mais non, noko na pesi une parole, je suis désolé. Donc, nga na benga ki bino parce que je ne suis pas content du comportement na bino et les deux familles. Moi ce azam moi sinanga, elle est mon épouse. Noko tant na bala ki yo peka en combien? Même pas un franc congolais hein. Bino belle famille nanga, mokolo moi sinanga aka na ndaku nanga aka banzungu boni. Aka na lokote. Donc, bozo batmo faut vendre nier parce que ma femme et moi tozo continue aider bino totalement à 100%. Nanya c'est libso problème na ye awa ezala bino côté famille nanga, to côté famille moi sinanga to boy ko aider. Mais pourquoi beaucoup ça gagne absolument na point wana? On n'est pas des esclaves. Samantha yaka. Tozab esclaves na bino te. Donc si on a benga ki bino eza pour mettre bino en garde. Bino famille moi sinanga boye bisa bande kumsu baza awate. Noko na famille nangai yebisa bande kumsu baza awate. Donc na famille nanga na famille moi sinanga, je vous mets en garde. Je vous mets en garde. J'insiste et je n'admettrai jamais que vous se gérez na ménage anga na moi sinanga. Ces enfants sont nôtres. Jusqu'à preuve du contraire. Les enfants, on peut les avoir, soit biologiquement, donc, ou on peut les adopter comme on le fait avec ses enfants. Et personne ne peut, personne, effectivement, blesser dans leur amour propre, blesser parce qu'on n'a pas d'enfant. Ce n'est pas votre affaire. Jamais bébé, nous ne le ferons jamais. Et je vous dis, c'est à Dieu de et ça lui plaît, après si ça ne lui plaît pas, après si vous voulez que je fasse quoi moi? Naza médecin, nayebi organisme humain comment il est. Ma femme et moi. Donc vie nabiso et talibiso, je vous dis qu'on n'a aucun problème d'ordre physiologique. On n'en a pas. On n'a aucun problème d'ordre anatomique. On n'en a pas. Alors, beaucoup de gens partout, ils ont la famille, ils ont la famille à moi, n'a quoi admettre yango té. Le jour où j'apprends que moi, batongi na bandeko nanga, to ngai batonga bandeko moi ou vice versa. Donc, on sait ngabino makami balé misa toté. Simplement, vous nous oubliez, ma femme et moi. Et nous allons simplement vous effacer. Je crois que c'est l'équation la plus simple, la plus facile à résoudre. Mais pas vous, nos propres membres de famille. Pas vous pour qui nous consentons d'énormes sacrifices. Donc, quand nous avons à l'aise. Ceux qui nous ont mais jamais jeune pour nous forcer, je ne le ferai pas. Parce que Dieu a mes créants, que nous a créé l'homme, c'est le plan de Dieu. C'est le plan de Dieu. Nous avons forcé de bon côté. Nous avons appelé que non, voilà, je ne le ferai pas. Je sais que moi, c'est un problème de mon côté, et moi-même, pareil. Donc, ceux qui n'osez pas le faire, je vous en prie. N'osez pas le faire. N'osez pas le faire. Je le fais arrêter simplement. Voilà, on a je crois que vous avez compris. Allez, venez mes enfants, venez. Samantha, venez. Allez. Bon, on a bandit. Yoko Ganda. Ganda.
soni. Bisutu yuga soni. Bamba te. Oyo mwana ya lubi. Ndakwiziki. Ndakwiziki. Tutika. Ilombe tika mimi. Tusugula maboku na likambo Fabia ya bano. Ilombe atika lipusu. Papa, sugula maboku. Yogo, mukolo na kuyoga yo. Na likambo dibala ya ziza. Natiki. Yogo na kututa yo. Natiki. Bamba de iza bleme fois de. Na libala ya uno ya na olivi utiana kikakabui. Songi okendaka kutia ipatata. Chomba. Tika. Papa. Tutika bana bavolue. Na ba propre chaîne ndengi balubi yawo. Tu yede bangunde. Joya mutata, Joya mutata, Joya mutata, Joya mutata.